办法，我用咱命干那。
Bakong mamata tumena munanchilulu zabena batapano banjela mama banjela muda zalibunu minkuikizi yemende mikuikila banjela kwankao mkotana mu Yerusalemu yenkao waikana mu Yerusalemu uyu ilumu kikotele kutamu ni mikuikizi akezi balandi beka mikuikizi ikama wakala ibao tena tulomba ilusashula mwanda muna bao tawaika muna tailanda zila za misalu vitentu salamani mwake isa sumu leonda kakalebi muna sola kwa keseye mwani mwanda vela. Amen. Toko mina jisete toko lwa mingite na kumbu ya kata mwana pe kata mwani musanfu pesi merci mink toro wete oya ya mama na yebu seremi biso bandini ya tata sima kubamu na uyu pe bayaki ete topesa mapoko na likamumu munene oyo siko salama pesi merci mink pambate tomonaki bato ya leta bakonzi ya mangomba mosusu ozalaki na bango awa mpe na mosika mingi basalisi biso esalisi ya ndenge na ndenge pesi merci na ntina ya likambo wana biso bandimi ya kala na bandimi ya sika tosimba kondima na biso eza kosala mpasi mingi bamosusu bazali kokota bamosusu bazali kobima wana ezali mpasi mingi soki okoti na yo oyebi te nini ozali kolanda me soki obimi ozwi eloko te ndenge nkolo yesu alobaka mokonzi munene azwi bato na mosala bamosusu na 10h 11h midi 14h 15h bazali kosala ntango bakokoma na 18h bakokibango me bazwaki swate na ntongo meme apres midi osilisite okimi na yo efuti ezali te wala biso bato nzambe azali kotala oyo amipesi na mosala na ye pe nazali monimi ya solo kino suka na kosisa likambo ango nde ye wana nde azala lifuti tomoni ke mama amati na Yerusalemu esengo na biso ekoki pamba te evenema ya monene oyo ezali ke toza kolanda nde likambo ntango alobi tosala boye kosali tosala boye kosali toza kolanda nde likambo nzengo na koyebisa yebisa bango yango nelaki te te likambo nini wana ekosala malafuki nguya ya nzambe ekomonana kora de dirigant olanda mpona nini biso tokangami na likambo oyo mpona nini mama alimaki na Yerusalemu wete likambo wana ekosala olanda nzembo nga na makambo mingi mpe pamba te makambo mingi eza kozalela biso tino topesi longonia na biso tosepeli kosala mosala esalami mpona mama nguya ya nzambe Je suis en train de me faire
Dobbiamo andare in campo. E questa è una posizione malata. Perché papà ma non ho attaccato solo a sempre. Siamo una cosa, quando sono su, basta con questo. Ma quando sono su, basta con mia mano. E se vuoi venire, posso venire. Passo le mona che posso. E buona mai. Mamma si è avanti. Prolunghi. Papà te. Volontario, tu sarai un amore, mi passi per l'ultima musica. Non te lo punta tutti i piedi a ieri. Se tu lo vado a trovare, scoccare chi le ha. Ma cosa che cosa lei ha papà te? Papà te. Ho bisogno di tutto quello che cosa l'ha qua più paura. Ma io non vado per me. Κόλλα και τα συνόχημά μου. Να κάτσαν κάμω ακρόες να γίνει. Πασόλα και να μονοπαφώ κακή κόλλα. Μπαμούν τα τώρα κόκκο κατουλίε. Εγώ που είναι ο Ιέλβης. Λιγόμπα. Λετά. Να μονοπαφώ κακή κόλλα. Τάμε που τα λόγω γύρω μου, έτσι καλύτερα να πέσα όλα. Πάσα κάνα να μου λύβει, θα του τα έγωνα, πίσω δεν το κομμάτι. Έχω πάντσα να μου κύριε μου πει. Ναι, γιατί ο γύρω να τα δίνω από μου σώσω, για μου πήγα από γύρω μου. Πού για μου βάζω να γίνω από λόγια σου να πω κόλλη. Για πέρα μας και να γίνει με ένα κοιτόλο. Να μου κότσει, να είναι γόμπα, για μόνο του αρέκω μόνο. Μα να μου δώσω να μην κουράει να μου, μαμά μάτι. Δώσα να σύνει, να νιώσω το οπτικό σέρι. Να μπορεί ο μη βέβαιο παιδισσάρα, τα τραμμάρ πέ, τα τραμμάρ μοσάν. Αμέν. Αμέν.